Kamboi. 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 Kinshasa-oye. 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 Ewumwe. Embazie. Bulumbyakunwe. Yangalala. Et c'est vrai, c'est vrai. Qui est ce que tu es? Tata, moi, la Tata Lélo est allé le 17 mars. Pour nous, papa Kouloutou. Les hommes qui ont bon délit, ils ont un bon délit. Ils ont un bon rapport à mon amour. Faites mon aîné pour un encamba, friqué à Kendaki. Ils ont un bon délit à gauche, exercice, ils ont un fortité. Ils ont raison. Bao basala ki musala wana baloma kete makila na ye etala banani etala biso na bana na biso wana poko pona ko landa kolo yesu sala makasi poko tana likolo ya wana matei. Il y a mes colonies, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Balade, c'est que écoutez à Zoubé. Ma kila est à qui Kobi Matina est longue. Pas même ma qui est coulouzonaï. Nzela nzela ba mama matango batali ah balelaki ya lobi bomela bolela ngaite bomilela bino moko ngai nzete ya mobesu basali nga boye bongo nzete ya kokaoka tala makambo eza koleka mokili eningani. Il va m'aider. Moi, la moto a commis la nzela. Lui, au lobinini. Et l'obama bien. Mili, moi, ma bé, kotamola. Yo, moko, mi battre. Tant, kolo, y'a sur Rosonga. Aïe, au coup, ta bisou. Nous avons un bon moment. Un exemple dans le Pesaki lobby. Je jouais hier soir. Tango Koufi, Anja Satana Weli Lie. Avant Weli Lie, Satana Yemoko a l'obaki la Tatan Zambé. Tala Mouana Nawe Lambamabe.
Nzambe avenganaki Satana. Akamati ange ye tata Nzambe longola ye elamba wana changé elamba mosusu. Elakisi ke awa na mokili tosalaka mbeba mingi. Kasi mokumba azalaki nango omoni Moïse omoni ye Josué. Nzambe atali te asalaki mosala monene a récupéré ye. Mais biso est-ce que toujours récupérer Nzambe a récupéré bien biso? C'est ça le commandé vous à la biso. Il m'a concolo yeso zakoya. Mili mwa mabe komi mingi tozali kokufa. Liwa moko ya somo ya pasi. Kasi tuyeba kete koya ya mwana moto ya kome na nzela. Denge bateyi biso makambo oyo bateyi biso na tata pasteur. Biso tuye ko landa biloko na biso. Pona kotoka Yelusalemi. Elaksete. Kolo yeso atosaki tata Nzambe. Papa ki mbangu atosaki kolo yeso. Ba papa bato tosaki papa ki mbangu. Sika wabiso tozo tosa banani. Ba papa hein? Ango balobi Yelusalemi yango wana. Biso toye kozwa biloko toke na kotonga. Kotonga makambo wana ya nkolo Yesu amonaki pasi. Tata Simon Kimbangu amonaki pasi babwakaki na mayi. 30 ans na boloko. Na 78 kolo Yesu alobi olongi na yo tika bima na boloko ya alobi te toyokanaki 30 ans relaxi ke na 51 nde atikaki biso siko misala na ye yango tozosala lelo bongo mpe bongo te yango wana alobi na koloba mingi te toyebi lelo biloko eza ye ebele ezali bi ezali te. Silisi na kombo tata mwana pe tata mulimo santo. Amen.